Te nabino nyon so balandi ya pro Congo Mike Bozali déjà ebele na kati ya avion ya information to matériel longo pote boye ba nini eleki na mboka mbokolo ya lelo. Tofongola magazine o pona kotali sabino te président de la République Félix Antoine Tshisekedi azali déjà na ngambo ya Malawi et sika ko participer na 42e sommet ya SADC. Ezala kibongo na soirée ya mardi 11 janvier 2022 oyo ndemo konziamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akitaki na aéroport ya Kamuzu Banda kuna na Lilongwe tozali bongo na mboka ya Malawi wapie pai ya mama kiki toko na kokitana ye par le ministre Malawit Yamin peba personnalité mosusu ya ndenge na ndenge bweba ke na kalite na ye ya président en exercice ya Union Africaine nde Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendaki ko participer na 42e réunion ya sommet extraordinaire ya communauté de développement de l'Afrique australe SADC na Mokuse oyo wapi esangisa ki ba chef d'état pe ba chef de gouvernement ya ba pays membre ya SADC bi pai wapi ba yeba ki bongo traiter ba sujet ya ndenge na ndenge entre autres évaluation ya ba progrès pe lisusu mandat ya mission ya SADC na mboka ya Mozambique wapie pai mission moko ezalaka déployer na tina ya ko aider mboka ya Mozambique na lutte contre le terrorisme et les actes de violence bosi mape boyeba ke ezali bongo na année 2022 oyo nde Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoye ba bongo kozwa bâton de commandement ya SADC. Kote la lolenge nini ba kondanasyon e wuti bongo kosale manabo ofisye militer pe policye, ba ba vi wana esenga kikaka ko beta mafimbo, c'est-à-dire ko kangamato pe koza la kondane po populasyon ese elemba ki nangambo ya po Congo Mag, to sale libino refleksyon oyo. Esali pasi makasi komona n'espace ya 3 mois, koza la kondane na ba peine de prison ya 10 ans, 20 ans, ba misusu kutu bazali condamné à mort. Loko la colonel Mopepe ya service spécial na ba janaye. Ba zalaki condamné à perpétuité, c'est-à-dire à mort. Ki no tata nzambe akozwa molimo na bango na prison. Na dossier ya procès ya Olivier Punga. Na ba vidéo oyo tomonaki ko circulé. Jeune ya trentaine d'années oyo azalaki retrouvé ya kokufa na bakasho ya DG après torture oyo basalaki ye na ngambo ya Ituri ndenge moko kaka na Kinshasa ba officier militaire na nombre 6 oyo bazalaki condamné de 2 à 5 ans de prison pour na détournement ya ba fonds ya opération ya état de siège na lulebo ba ngope batikalaki simate 3 officiers lisusu ba uti kozala bongo condamné à mort pour une infraction, il y a maître Koutou Bizaleli Oyo. Et banga ki nango fleuve Congo te, et kati sa ki tsi nangamu ya Congo Brazzaville, wapé pay. Tomona ki na vidéo ndenge ba policier brazzavillois, ba azala ki ko torturé ba jeune moko boye, na ko beta bango ba marteau na makolo. Ba kanga ki ba policier wana, kasi kino lelo yo, na nou ba kateli bango pen na bango te. Boye ba peke. Colonel Karine Loquet, son gérant Tokis, ya la police nationale congolaise, bango pe bazali condamné na double peine mokoka, des ans de prison pour na violation ya consigne, na condamné à mort pour infraction ya maître, oyo ba betaka rosimu kendimasa sinanzoto, lors ya manifestation ya balaï catholique na février 2018. Yango to tuni motuna na ba oyo batikali, est-ce que bozui leçon? Tope boko continue kaka na bizaleli oyo ya mabi. Bino pe ba kondi ya la police, bo renforce na nou vigilance ya ba jana bino, nenge ba tretaka population na ba kacho, na ba balabala, tope na ba manifestation publique, po na ko evite ba ber, o ezali kola tabino na banzoto. Ba defenseur ya droit de l'homme, pardon bino pe na ngamo na bino, bo veye pe lisusu, po lo lenge ya torture to komi ko vivre mikolo yo, eleki ya tango ya fungu kimbangu na bakolo tope na ton Isidore Bakanza na longange bino pe ba ajwa ya la police pardon vraiment biso pro Congo Mag to sengi bino boye bakandenge nini boko jere population tango bokanga kabango na bakasho ko beta batu lokola banyama bo ezali kitoko te tala ndenge bokomi kosuka ata bino moko ndenge bolobaka ke civil azali masuwa na bino. Puis ils allaient lire boye vraiment, et ils allaient quitter côté. Ah ouais, déjà à lire, oh yé yé, et t'es abino, oh ya kotia moutou makasi, a kosuka lokola, baninga basuki.
Eyinda ki na quartier 3 Masina mokolo alelo ba militant ba tumbi conteneur pour na kolobate ezala ka esika na bango ya kosala parlement de bubino moko bolana. Awa, tozali na quartier 3 na commune ya Masina, conteneur oyo bozali komona kopela moto boye, eza nango te o accident esalemi, kasi batumbi yango nde kotumba, epa ya ba militant ya lamuka, oyo basanganaka awa na parlement debout na bango, kasi lokola bayaki kokuta batie conteneur oyo na place na bango, e matisa bango mafuta na ndenge akosakana te, mbala moko baluki essence chaud. Tala nenge bazo bwaka, basopi, basopi, moto epela rate, epeli, baya ya tu babandi kosepela, to yebite soki ba monya ki yango bona ne, oh, to nini yango. Na yango, na tangu banoko oyo bazaki kosepela ndenge batia ki moto, na konteneri ya batu, basu tukaboye, la polise ye mbangu, eko makinde ya, mukwata, lekela, kanga ye, awa sikoyo nde, ba inosande ba kwela ki libabe, lokutu nde lokutu, taneti oy, ma, yo, gauche. Bondi melanga ke mukwata esalema ki awa en désordre, kutu policier oye azaki en tenue civile, ba landa ki epe mbangu kuna, po eko makinde Iran, Irak awa, yo kanenga melipema. Na vana arabibwa, na uti bibwa na zoya, na za policier, na za nimta politik, na policier, na policier, na nimta politik, ba la nima mbangu. En tout cas, ba acte ya boye, ezali kitoko soko mokete, yango tozali kosenga na ba parlementaire debout, soki bokuta inaka ya boye. Moyen pe ezali o bokoki kosolana batu na malembe, balongole loko na bango, ou soit boyokani na ndenge mosusu balukeli bino place mosusu. Kote pe ya la police, ezali malamu te kobeta ka batu boye, bino en tant que agent de l'ordre. Bosale la mosala oye kokani na komo na bino ke ko créer trouble ya makasi boye na katikati na population ezaki to kote. Madame Marie-José Kapinga nommé secrétaire exécutif national na centrale électorale aye kaka na simato pe azali adjointe ya monsieur Mabiku oyo deja la muko ezali kotalisa te bato wana mibale soki kaka po na bango ba élection ezala te. Après nomination ya Mabiku Totokani Toto na poste ya secrétaire exécutif national ya centrale électorale, Boyebake ako travaillé bongo na Marie-José Kapinga, loko la secrétaire exécutif national adjointe. Ezali sima ya nomination ya Marie-José na poste oyo mardi 11 janvier. Yakoeba ezali ke nyonso oyo eselemi conformément ya règlement intérieur pe décision ya CENI wa pepayi. Boyebake na kolansé appel pour la candidature na poste oyo secrétaire exécutif national adjoint na poste oyo un certain 14 décembre 2021 sima appel oyo CENI ayebaki bongo na ko recevoir 52 candidatures mokoka. Kasi après analyse ya ba dossier personnel ya ba candidat kolandisa makonku o baiba kibongo na kosala sima débat pe délibération bureau ya CENI babi bongo na ko annoncer na opinion nationale pe internationale nomination ya Marie-José Kapinga Bondo na poste o ya secrétaire exécutif national adjoint ya CENI. Kasi Marie-José Kapinga Bondo azali nani bosengeli koyeba ete azali bongo ancienne ya CENI akota na CENI na 2005, local superviseur technique national pour la ville ya Kinshasa, Kwango, Nord Kivu, province orientale, Pé Grand Bandundu, poste Oyo, Aibaki Bongo, n'a occupé. Kino na 2007, de 2007 à 2019, Akomaka Bongo experte formatrice, Pelissou sous contrôleur technique national na Kasai, Simawanande, Aebaki Bongo na Kokoma Lissou sous secrétaire exécutif provincial national na 2017, Wapepayi,
Aebaka na kosala 3 ans na province ya Maniema, pe 4 ans na province ya Kasai Oriental. Azalaka bongo ko dirige 140 agents, oyo bazalaki reparti na 26 antennes. Maman ya bana misatu, Marie-José Kapinga, azali licencié na pédagogie appliquée na ISP Mbandaka. Yakoyeba ezalike, nangambu ya lamuka bango bazali deja koboya nomination ya mabiku totokani awa bureau ya seni aibili sous na konome Marie-José Kapinga bondo ekozala boni boni dossier oyo. Tozo tala pe tozo landela. Avançons seulement. Polobi et Kolekalelo. Et sali pasi na komini antele. Et fardese mokwa beti mama likolo ya sanfrabola. Tambola na mokili omo na makamo. Na pro kongo magazine. Bokomona. Tozali na quartier kikimi na komini antele. Yaya oyo bozali komona bambiti eboyi. Kombo na ye Madova. Azali FRDC, ba kenge la kazamba ponga bika kala komini ansele, kasi ba tia mwa barrière na bango, po na kokota na zamba il faut kofuta 100 francs par personne, on dirait kaka na péage. Kasi loko la mama o ya futa kimbongwe kokate, bo comprendre malamoko ke a pesa kinde 50 francs, et tinda Madova a katana, a créé mon bangé na désordre et baba c'est la yeka kambongo et ça la 100 francs. Loko na incompréhension les gars qui makasi a benda bilili ya yemo ningidi ndenge abandaka kocha ASB club babi ya coup de tête. Malamoko a benda mama ngidi na lisu. Résultat na yango li vimbi ndenge kaka bozali komona. Mama pa lobi na koti kaye boete a la taille loko da sonzo a swa Madova minu. A swinga minu. Ye mwone mta swinga minu. A gangi a swinga, a swinga. Na kanda wana a beta mama jenu na libumu menge bimarate e bimi. Alors que mama oyo a zalaki na pota ya operasyon. Mobali ya mwana mwasi oyo ayoki sango na musika a pota mbangu pona ya kotuna songi likamangwe zali nini. Koko makaka za koko mapona kofungula manga azwa na nu premier soir ya mbate Madova menga pe etanga kiye Madova benga bana mai na ye bakanga mwana mobali oyo basinga bakata ye forme nyoso batike kaka ndenga bimara na maternité mwasi ayoki somo apota mbangu na la police abuka mapeka abenga la police baya kokota likambo na yango baya ki kotia Madova maboko iya za kuna na barrière. Il paraît que Percy militaire. Bah, 100 francs, kuna liboso. Ce que maman dit, c'est que Zimbabwe, c'est que moi 100 francs, à Zana, moi Percy. Maman, je suis allé, je suis allé, je allé, coup de tête. Pas maman, il y a un homme qui m'a dit, et ça, il y a un homme rouge. Je suis allé, il y a un homme qui m'a dit, checker ma boucle, à courir, il y a maman plaignante. Tanga ki pana biso mwa doti ki yate musana biso ezande ko defendre population na biloko na ye to komi na barriere plate to futa ka bambong to longoli ba 100 francs na biso to pesa ya Madova ta 100 francs eza ya moni mama azemi aleki biso pito simi zave to landi simane e to landi yemba la moko yo ye bita na na kana ka yo akanyinga na bilamba akanyinga na bilamba coup de tête a pesa nga mtu. Na ganga yite bat nyoso bazo ye baten. Madova ya Madova aza far dese. Azimo bala bandu ko beta ye. Abeti en batana litama. Ye pa boinga na ozongi se lokote. Abeti e double ko esi na se. Mo bala bandu o gang. Sala ki mabete. Ye mo konde ya ka simbinga. Nga pe pona sa defense na ngande na tindika ki yende ko tindika. Ba permis de conduire nyonso ba congolais ko sala bongo expiré na mois ya février. Ba chauffeur batikali simate ba réagir na ngambo na bango pona kotala gouvernement azaka ka silencieux jusque là. Bisope ndenge tozali awa to justement ndenge olobi ba permis de ligue sila. Maintenant sikoyo na yebite l'état azoka nsani pona ba chauffeur parce que chaque 5 ans to yebike 5 ans permis sila. 5 ans et sila. Siko azoka nsani ni plus maintenant ba permis zo expliquer mais azope sata lingi se mon côté. O état ali makambo ba permis. Si vous avez un temps, vous avez un temps,
Na kompemba épouse militaire ba leli na ba kondi ba talaka na bango po nzela pasi courant pasi maikutu kolobate yango batuni motuna soki ba ebi bango kaka to ba bosani bango. Tambola na mokili omona makambo makambo pe emona yo na yango na cadre kaka ya tour de contrôle oyo magazine na bino pro Congo Mag tozwa mo mesano ya kosale la bino boye bake tokitaki na kampem oyezwa mibongo na komini ya sele précisément na quartier Mikondo oyo eyebana mingi na kombo ya Miko Boss epai wapi ba mapinga na biso bafandaka awa botika nep sabino makambu tomoni awa na pasi pe mawa ba mapinga na biso ba vivaka na ba condition moko ya mabe makasi ya liboso ezalike bazala kana courante donc babika kaka na molili oyo kutu ekoti sati na insécurité na kati ya kanko kamwa ya koyeba ezalike kuluna ekota na kanka kapuna molili boka na biso oyo vraiment est-ce que mboko l'état zali biso to vivre na ba moyen moko a vraiment mawa trop likambo etali courant awa insécurité okondimate ya camp militaire to la molili hein ne to zabo tout autour ya camp ba kuluna pona nini courant malonga ezate mai pe ndenge moko bola na bino ba écrit o bozali komona te pamba te ezali na yango ba feinte ya pamba na koyoka basi ya ba soldat koloba soki bomonaka mibale na bango na nzela na ba tennis alité ezali po batuku o bozali komona boye eza na ngo ba échantillon ya pamba kasi mai ebimaka te na yango pona kosukola ba tennis ya mibale na bango bakoma obligé ya kokitana mai ya muchola kasi mai yango pe soki osukoli na yango tennis kombo na yango tennis konzuluka ezi deja ya televizio mai na kati ya kanto ba basi ba soldat mai ya televizio mai tumwe esumi komisu momo mayango ebi mato ya mona esusu opa eko zoba tiyo babilo na mama tiyaki bakie na mwa siko to yebi te bayaka kotia ngo esantio to bayaka kotia poma ebi ma poto wana pasa mati taka bana ko sukula bakushi sukula batenya papa mwaito sukule zate kandenge balobaka le malheur ne vient jamais seul boye bake likolo ya pasi ya mai na courant bakisela bango lisusu bozangi nzela ya malonga mpona kokende na misala na bango botala bino moko ete ya nzela oyo ezali awa na pasi pe mawa pamba te bakweyaka mikolo nyonso na zelo oyo etondi awa antuka bakonza leta bobengami na kolandela likambo oyo malamumalamu pamba te mpo bamapinga na biso basala mosala na bango malamumalamu oyo ezali bongo ya kobatela mboka esengeli mpe bazala na bakondition moko ya malamu kasi na ngambo ya snel na régie des eaux ata bazalaka mitema mabe ya bino ekomi koleka na basoda mpe na pasi ya kurana mai banyokolaka population boye te bochange avanson seulement mpo lobi ekoleka lelo bandeko ya komini ya masina Pascal na ngambo na bino kinbo mpe toboyoka toboyoka te mpo nivo ya bosoto oyo toyebi kombo nini tobenga yango te ezalaka nini yango komona presque na bawenze mingi ya ville province ya Kinshasa nde bipai wapi bafulu ezali kobotama makasi mpe conséquence nango kini elongo elabel ekomi nango la poubele ndakisa tozali awa na wenze ya Pascal na ngambu ya komune ya Masina pembeni kaka na boulevard Lumumba po tala bino moko ndenge population bazali koteka na kati ya bosoto e surtout bazali tellement exposé na bamaladi ya ndenge na ndenge kasi selon ma information tozwi sur place
Et talisi que awa ba policier musala na bango kaka koyaka kozwa bambongo ya salongo kasi pona kolongola fulango wana kutwe tali bango soko mokete yoka communication bonanza mbe eza waya de tous ko biso batuto vandi wana sika batel biso boka popo donc wenze wa mola bazambo ya salongo gumba sa wanga na ngombe bazambo ngola mais si ko tola fulango la boulevard. Salongo baya kozwa mbongo ya salongo mikolo nyonso bazozwa mbongo bakei biso pe tozo kombola tokangi biloko me bato ya kolongola biloko yango bazomona na te po bakende kobwaka yango yango moni yeno mingi mingi bafule ezozonga kaka yango totuni endeko yebisa biso nanu awa kinbo pe tozalaka te tika boy ezate ezate bourgmestre ya commune ya Masina place oyo ezali nango non loin ya maison communale donc pembeni kaka na bureau na yo ya musala veut dire olekanaka awa papa sikoyo tango lekaka omonaka population oyo ezali kokamba bazali koteka na ba condition ya boye eyebisaka yo eloko moko te papa eza nango kaka motuna en tout cas ya boye tokosenga na le premier citoyen de la ville ya Kinshasa Jean-Tiningo Bilambaka papa awa na Pascal Balobi ke Kinbo Peto izalaka nango te donc ba totindaki kotoyo depuis bayaki ko découvrir bilengi ya couloir Kimbuta kotoyo bakoma na bango lisusu te yango tosengi na yo papa matisana nu dose ya suivi na Kinbo Peto pamba te bilana yango yonde tokotuna koyoka message ya ministre ya pêche et élevage Adrien Bokele atalisite esengeli to somba kaka ba bateau de pêche na biso moko Pompio di Touroyo et Kokabiso population atikali simate à réagir na micro ya Saron Mawete Bolanda. Lelo na mboka na biso. Pêche na mboka na biso et kufa metozan po sezonga. Ce qui va sombi bateau, batien na mai ezo sala. Eza bien bise ko uta na mboka na biso, makamyo ko uta na mboka na biso. Eza mabete, lelo agriculture, agriculture ezali, pêche ezali, eza bien na mboka, mboka ebonga ka boye. Eza mabete, soki loko wanto zota lango soki salemi e kozala kitoko mingi na mboka na biso. Ministre alobi, mais tomone geste ezate. Toko nyuma ke eza bien eza mabe. Il faut que je sale pour ton jumas. Eza bien vraiment, tu as encouragé à ça lango pena biso population toza pour une idée on a pena idée qui toko makasi. To se pena ngo to boy biso kaka koloba trop mais to ni to mona pena ba. Est vrai, vous comprendre. Trop parler petit que les œuvres parlent à la place de monsieur le ministre. Décision na eza qui toko makasi qui toko. Vous comprendre. Bisi na biso ils ont mis la bamaï, ils ont koufa, tant que ils ont bénéficié, il faut tout lire en gros. Mais, Gouya Mbisi Nabiso, na Gouya Thompson, ils sont différents. Toba Nolé, Biloko Nosson, attend Thompson, attend Mbisi Nabiso. Et ça, la Rabiso, la Rabonne, ça, tu comprendras. Ils ont été réels, Toba Nolé, Mbisi Nabiso, Thompson, il n'y a pas de raison à Congo, jamais. Thompson, ils ont Nagou Nango, vous comprenez? Mbisi Nabiso, ils ont Nagou Nango, Biloko Tunyosson, ils ont Pon Nabiso, Potoliara. Toti kalaka kalaki mbante ke article 15 bandeko bazali kosala fabrication locale ya kombo bino moko botala kalai ngangu kalai technique kaka ndenge balubaka. Mama na matanga musala na ye kotungisaka mama Nathalie tongo nyoso. Mama Nathalie pesanga kombo na yo na kombo la njoka nde kombo yango ezalaka na yango kaka 2000 francs ya pamba. Kasi basalaka yango ndenge nini bandeko na ngai boyo kalisolo kaka ndenge bokoki komona na bilili. Tozali na biso na izini ya Andre Motors te tozali pe na izini ya Mavos makola te kasi tozali nde na vini masangi na quartier ki santu na komini ya Kimbanseke oyo bozali komona boye ezali nde esika basalaka bakombo mutu pe asalaka yango ye oyo mese mandene muke Samuel abandaka nanu na kosangisa banzete sima na yango akoya kokata mandalala ya mbila
akoluka basete bikandala mulangi ya vide ya vin d'amour nyonso oyo ezali bongo ba instrument de travail na ye oyo e permataka ye kosala kombo o esunga kabiso tongo nyonso ko kombo la mapangu na biso bondi melangai musala onde e permataka ye abika na libota na ye mobimba lokola musala nyonso ezala kana ba kokoso boyoka ba difficulté o akutana kana yango na musala na ye oyoko makombo osomi nzete osomi kombo okoti sina linzanza ozi sentir oyo obeti ntango obeta sentir okati basonge obani kotonga ngo ndenge nazotonga mpe boye nabani kotonga tiomoni ebimi kombo mobimba mai tokosenga kaka nde tozosala boye soki mwaye eza kokosunga biso na bamwa ba quelque chose kosoma ata mwa sete ya kosoma ata nzete ya kokende kosoma meme yango kombo bona mwa fond ezale bele batu bamona kaye kosala bakombo oyo bazanga kite ko encourager ye pona initiative malamu asila kozwa kake tamola pama pamba olia ke luka wasala kikuluna akoma mandia ya kosenga senga tange ndenga zo sala boye eza bien exemple malamu ya kolanda yango oyo pona bino batu ya Shockstar bomesana na matolo na esika ya kokreye mpona komilukela enfin ke bobika na mabota na bino ya kosenga ezalaka toujours mpasi milukela mpo ozwa valeur na miso ya bato avançons seulement mpo lobi ekoleka lelo na commune ya Masina na wenze indu population ya boyi na ye koteka na kati ya wenze a préféré kaka balabala Lumumba ezo sala pasi po kotala ba risque oyo eza na boulevard wana bolanda tozali na commune ya Masina wenze oyo bozali komona boyi babengaka yango wenze ya indu ezwa mibongo na entrée ya route Siforko. Marché oyo etongama très kitoko po na ko permettre na ba commerçant ya kote oyo bateka na ba condition ya malamu. Kasi ya kokamu ezali ke ndenge bozali komona ba mesa oyo etula na yango batu bakotekela yango bazalaka te. Bokomi tuna ba question ebele po na nini. Bino moko botala ndenge wenze ezali vide kutu ba table ya misusu ebongwana na yango ba palais ya balifaza oyo na français babengaka les enfants de la rue po la plupart ya ba vendeurs babima na bango na boulevard Lumumba po na koteka botala ndenge bafungola ya bango wenze awa ba piéton bakoma koleka na ba difficulté ebele parce que bonde ya ba piéton ekoma occupé na ba commerçants ya boye 207 moko ewuti kote aéroport ya Nzili frère Sili mawa po bango nyonso ba kosila nde ya kosila donc tokozwa deuil national na mboka kitoko wenze monene mais biso bakongolais to comprendre te libanda kuna meme ata gouverneur aloba yango libanda wana mutuka ekoki mapine ne batekaka wana eza mpe na barisque ebele bakota bakolisa bango baya koteka na kati ya wenze libanda etikala prince ye monana prince ezala polele baaksida mosusu ezosalema na kati ya prince eza nde mpona bato ya wenze batiki wenze bateteka bakoteka na balabala soki bazwika desizio ke bamama wana bakota na wenze baokota na wenze me bango nde bazopesa bango makasi puiske baburgmestre bazala na bato na bango oyo bazoya kofutisa batike libanda wana burgmestre mpona ye soka moi mpona ye soki bato bakoti na wenze akozwa mbongo te fo bato bazalaka na balabala ndenge baza wana azotinda bato na ye bazoteka batike bazwi mbongo bakei kofelise tokosenga kaka na burgmestre ya commune ya Masina asimplike nanu na dossier oyo paske bavendeur bazali likolo ya mibeko te epui baleki lete na makasi te ata ba 500 francs na bango ya batike esungaka yo kasi tala mpe ndenge baza expose na badanger ya ndenge na ndenge donc tolingi tomona kibokonzi na yo ya kolongola bango nyonso na balabala sino te tokomona ke yo poza complice Jube Mpiana l'homme qui a mis l'eau dans coco na BCBG la machine à musique ba pesi rendez-vous na ba mélomane na bango le 16 janvier oyo na village Chetemba ba ya kobina na rythme oyo
Boya boya. Pona kobanda ane 2022 oyo na esengo nyoso. Kaka soki oyebi konyata makinu ya kabola bilengi ya papa chéri. Mokolo ya dimanche 16 janvier 2022 oyo eko zala ya koinda na village Chentemba avec papa yoyo papa chéri mukulu wabakulu bakisela ye moto pamba elongo na orchestre na ye wenge BCBG. Yoka, luka kaka $20 ya pamba. Na lobi bien, $20 ya pamba. Pe $50 pour na place VIP. Okoza la mobima. Tala, avec l'homme qui a mis l'eau dans coco. Ata oye bakana yo kobina te. Oko sutuka kaka okomi kobina kutu kolekana. Na kotanga kombo te po. Kabola bilengia papa chéri oyo. Toujours. Bozala ki ebele na kati ya avion ya information ya mokolo alelo to pesi bino merci pour na fidélité confiance au bozali ko renouveler biso pe to ko garder kaka fidélité ya ko sale la bino mosala pour 2022 oyo to ko sala mosala nde mosala to kutani lobi pour na information mosusu.